Osala makambo c'est comme si na forcer kobala ngai, forcer kobala ngai. Eh? Ba comportement ozo se comporter obandi obala ngai ke otika ngo si tobalani, tobalani eza quand même eza ko se répéter. Osala boye mpo ani ko exaucer. Olobi nini? Eh. Alisa mosapi olongola na yo. Ekweyaki. Mona alati super bien. Ekweyaka te mpo ani. Yo moyiba ndo yo otambolaka te, nga nde natambolaka. Yo ozalaka na kati ya ndako, nga atambolaka tambolaka. Nde tosala misala ba mécanique wana ko kwesi alliance elongo. Nasala nini? Exaucé. Soki oza moko oreproche mabe mpo na ngai. Oyebisi nga na mutu. Nakobeta na libaku, nakosalika moko nasalaki mabe osepelaki te nga nayebaki te. Nakos'excuse, naluka nasenga pardon olimbisa nga. Nga na posa na perdre libala na ngai te. Exaucé. Nde oza ko se comporter boye eza soni na miso ya bato wana so tokabwani. Exaucé. Oyebi combien de bato balobaki tobalani avant âge, tobalani toza bana mike, bakowumela te, bakokabwana. Olingi opesa bato wana raison? Napesa bango nini? Bolingo ekipa nango âge te. Olobi nini yango boye? Kofanda na biso mpe bien tokamwisi mpe mokili. Tika osala nga boye Exaucé, nga mwasi na yo te. Nalobi ya mama. Yo oyebisa nga makambo ya heure, naa na école. O faut tokota kaka 7h30. Soki tokomi 7h35, babengani nga to nakomboli école to namemi babale école to babrike. Bongo lobi place akendaki tosisi retard 1 heure. Nazongi 1 heure. Faut na régler montre ezonga na heure ya 22h to 20h mpo naya kokota. Fa nasala bongo. Yo deja osala. Hein? C'est mécanique kaka nde ekomi so ti 1 heure. Boso faut todepane mituka, faut tosala heure nini? Ngai nasala heure. Tika na nga kosala nga boye. Ngai nasala heure. Nga nazwaki yo ndeni. Nazwaki yo na taille nini? Aboleka na avenue faut babuka bandako nyonso akoleki. Ozalaka kaka boye to nazwaka yo te. Oh! Nini yango olati nga makasi boye? Bo libala yango eza nini? Oh! Nde tobalani boye naso na droit ya kodeplace te kobenga benga nga pamba pamba heure nyonso kaka oza wapi olie nini okoma okontrole nga makasi lokola yo garde malade na nga lokola nga na wabina. Hein? Nalembi nanga mpe via kaka boye nalembi nga akokaka nga boye te tika nazala nanga mpe libre ta nde koderange derange nga elongoli alliance. Oh! Soki naye retard olobi nalia olobi oh bokanisaka nini soki soki okomi homme marié donc biloko nyonso olia bapesi libanda kolia yango te folo alelaka na ndako ah, yango nakanga ye jeune folo afungolaka na kati ya eglise to ndeni oh tia boye tanga boye kuna ngai kimia omelinga soki otianga kimia te mal à l'aise ne grand frère na ngai nakotia yo mal à l'aise eh. so omoni mobali alie na ye te yo moko ovanda na mesa lia na yo biloko mobali oyo alie na ye te Mobali alali nde ndako te, panza na mbetu yo moko esala nini? Eh! Nga kabola ba pongi, tonga nde nakimisela yo musi nani ba ngungi na mbetu. Eh! Tika nga kimia pe nomoni oza boye, tia nga à l'aise. Nabimi 7 heures nazongi 23 heures etali yo te. Tobalani mais nabali heure te. Nabali heure te, nabali mutu. Donc kipe makambo na yo oza na ba limite na yo. Ba kovandisa nga boye te lokola soki nakufeli mwasi po bavandisa nga na se bakata nga kovo. Bongo te. Bongo te. Bongo te eza mbala suka eloko mosusu olingi oloba nini? Oyo lelo naza mbongo te nde nakebwe nake nayebi te soki mpe nakozwa to nakozwa te. Biloko naliaki elobi chauffe yango bongo lia na poka ngai nakolia ata ba shawarma so na place ya mosala. Olobi nini lisusu? Olobi eloko te. Bongo soki omeki obenga ngai na moi na otio na liste no na bloque na WhatsApp. Soki kaka omeki obenga ngai na moi na ko bloque na WhatsApp na tio na liste noire. O comprendre? Eh, pe remarque oyo nangi nasala yo. Kopesela nga su rapport pa parrain te. Nakofinga bango na kolobela bango mabe. Kopesa bango nde moto apesi nga mbongo nabala yo. Soki nazwa ba parrain yo moto otindi ye ba parrain wana yo moto otindi yango opesa nga rapport pa bango te. Eh, ba parrain ba parrain ba nani? Bango na libala na bango na banda ba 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 na boda baboti ba ke 20 ati. Baboti te kwa nala ne mamba libala na bango. Eza mbala suka. Kimia eza te mama. So omoni nga na kimi epa na yo ah parce que nabundani na makasi na nga na bandenge nyonso nayoka ko exauce te. Namikitisi na bandenge nyonso mwasi amikitisaka nasengi ba pardon ye nasala boye nasala boye exauce alingi koyoka te azo change te. Apekisi nga mpe nake exauce mpo ba parents na biso te. Namona likambo ya suka eza kaka naya koluka yo mama. Nayebi ke espoir na nga suka eza epa na yo. Moto akokita exauce motema azonga ndenge azalaki eza kaka yo mama. Asunga ngai nayebi ke tobani toza ba jeune toza mwana moke nga mpe naza na nga mwana moke na ndenge façon exauce azomemela makambo nga nazokoka lisusu te mais nalingi ye mingi donc ovivre te sans exauce. Bamosusu koloba yango. Eza mpe badéclaration. Elandaka ye place azo. Alingaka te mama, naza capable olanda exauce ata ntina mosala, namemela ata babatterie, namemela ata bamonteur, baclé ya nini, nakosala na ngango. Mais exauce alingi te, kofinga ngai na miso ya bato. Mama na ngai, nayebi te nasala nini. So osisi lelo, so osisi lelo, continue makambo. Eza mama, soki alami na ndako, dosi alingi kolia te. Ali oye na restaurant mo baza lela. Mama, biloko ya restaurant, est-ce biloko ya restaurant eza? Josa aza nano na niveau babiscuit, babombo. Baage na bino ndenge eza, eza baage ya mariage te. Mama, mariage wana oyo boya oyokaka, mariage ezalaka na age nango. Ozoyoka te, age moko ezobima na kati mari age, age ezobima na kati. Faut maturité ezala na kati ya mari. Tozokuta mariage na kati ya age, tozokutaki mokolo oyo babengi na français adultère. Donc esenga nango te ka il faut bozala ndako moko, bokabwana na bino nanu. Mama, tokola na kati ya mariage. Bokola. Tokola. Kasi supporte bamakambo oyo nyonso ozomona. Siko mama, na osupporte ndeni? Nga na oluka solution epa na mama yo so. Nga koluka kuti solution mpa na nga te, mpo nga aza problème te. Problème eza ye moko exauce. Mama, yango libala yango, yo bino bapesi bino ndako, bino bandokanisa nde bapesa bino ndako ndenge wana bovanda, bokanisaka bovanda mpena libala. Bovanda libala te, mpo bino mibale age ya kobala eza nanu te, age eza nanu te. Oleki makambo kando ovivre ndeni? Bobande kovivre, obengi yango mpe beki makango. Bovivre, bovivre, motu mosusu akepa na bango, epa akepa na bango. Soki exauce kaka ndenge aza wana, talaka alliance abungisa yango na play. Na play te. Na play akendaka kobeta play, baninga nde bapendi alliance. Yo kanisa nini kuna place ayekola mécanique? Motu abali yo mécanique, azoyekola ti sikoyo ayeba te. Oh, motu momba azoyekola mécanique ti lelo ayeba te. Mama, alingi exauce, nga na osala nini, mama? Linga ye kaka, kasi linga na buzoba na ye. Eh, exauce, olingi exauce. Solution bien awa, akomi nango. Solution bien awa, fai nasala yango nini? Nalinga wana baguirlande, makambo naoloba nana eza sapin. Fai nasala lelo sapin, omonake makambo mama azoloba eza bien. Oyo nazoloba mpe eza nango bien, mais yo ozolinga nde oyo te. Loko ozolinga oyo te, sala oyo olingi. Tel fils, tel père, tel tel fils, tel mère. Manga nazala na ndako yango, naozala nango suka aske nga nakokimela wapi yango? Bakimaka pa Yesu bongo, yo bandokima nde pa bata mokili. Nga aza nanga motu mama, yo lokola olingaki libala, obala avant l'âge, oyebaka te. Eh, baningi bazokende obala nango na bapierre taille, soki obala avant l'âge, yaya, ti yo osilisa makambo oyo ezalaka na libala. So Nzambe apesaki yo 90, exauce 100, vedi bokovivre soki 100 nyonso wana baproblème. E okodivorce mingi na mokili oyo. Po soki ezaka exauce, bokozongana, bokozala na bino, mais na ndimi na nga te. Ok, ngam na oyebi so telema te, oyo mo ozomitelemela bolenge ote obayenga moninga kaka donde na oloba kuta oloba ebemba mama oyo. Te mama, ezalaki sokola bilamba. Exauce bamécanicien, mécanique yango azoyeba yango te, mais bilamba kaka ezobeba. Manini bimisa deja, bima. Ah, lungwana, bima tokende. Ninga aza wana rate examen de tel likolo. Zo bilamba na yo, naoloba zo biloko. Tika ngai veste na ngai te, kango na kowe. Yo oteki pesa na ye. Natiki te mama, natiki te. Tika kasi te, tika na bilamba na ngai. Ozanga boye te. Na ye kozwa ye, tokende luka mobali. Bikino kovivre te. Okovivre te, sala. Wana kabola basuite de vie. Opekisa na bando olata bapantalon siko. Lelo nde orapele nga ke na mama. Omona na costume. Nga nayebi baya kozwa nde mwasi nde batie na ye. Eh, ye so baparent no mpe baya kozwa. Baya kozwa ndako tika ya libre. Tika osi mwana otyaka manzaka na maboko. Yo mpe baba yango ya nini yango opesa? Oh. Soki bamina tika na. Apanzelanga mino lokola na ye oyepa dentiste. Toke kuna. Bongo aza kari dentiste. Kari kari. Tabiemaso.